batata, ba maman, bandeko wa bolingo, ombote na bino. Boye malamu na lingala motivation. Zela, yokangai malamu, na vie to na bomoi, ezali na liwa, ezali na bonheur, ezali na malheur, ezali na bato mabe, ezali na bato malamu, ezali na bariche, ezali na bapauvre, ezali na bana ya bariche, ezali na bana ya bapauvre. Na kati ya bana bapauvre, misusu bazali baorphelin, nto bakufela baboti. Kolula jamais condition ya vie ya bato misusu. Kozala avec l'été na balix na ba confort. Pourtant que yo ozali paresse te, Nzambe akopambola yo toujours. Yo sala mosala makasi, zala na persévérance na nyonso ozo sala. Sala pe persévérer na vie. Kozwa pauvreté na yo lokola excuse te, pamba te. Yo pe okoki ko transformer situation na yo na vie. Ngai nakoki kosala yango, donc yo pe okoki kosala yango. Nazali kondimela yo, okoki kosala yango. Kokanga maboko te, rendez-vous na quelques années, bandeko na ngai ya basi to mibali. Vie na yo ezali kaka yo moko, nde okoki ko changer yango. Yo moko, yo moko. Nazali Patrick Chimanga, tata ya Mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, mpe tomona ni mbalasima. Merci beaucoup, on peut goodbye.